wana elingi koloba ke kouta lelo baye MONUSCO na FRDC mapinga ya FRDC bakobunda elongo donc bako sala ba plan na bango esika moko comme ça tango bazobunda contre bato oyo bazali kobebisa mboka basala yango elongo donc ekosenga mwa collaboration ezala bayokana mpo babunda esika moko comme cela bakoki kobengana banguna nyonso oyo bazali na est ya République démocratique du Congo. Wana nde motu yako bango balobi mpo bato ya MONUSCO balobaki ke ezali na baofisier oyo bazali na armée congolaise oyo bazali kobebisa makambo oyo bazali kobabebisi bazali kosala baoyo tobengi na français crime to babebisaki mibeko ntango bazali kobunda mpo bango bakoki kobunda na bango te bakoki kosala na bango elongo moko te depuis bango bazalaki koloba ke ntango FRDC azali kobunda azali kolakisa bango malamu te esi ndenge nini bazali kobunda mpo bango mpe baya basala yango esika moko yango wana bazali kolinga plan to makambo bakosala yango ezala esika moko comme ça bayokana comme ça babundela barebele wana esika moko. Kasi toyoki mokambi ya mampinga chef d'état major Celestin Mbala lieutenant général kosenga ete MONUSCO ebanda kotia na mosala chapitre 7 kasi tobengi MONUSCO MONUSCO lobi ezalaka deja banda kala na chapitre 7 yango lingi koloba nini MONUSCO wana ezalaka nango kaka donc ezali koloba ke MONUSCO akoki kobunda na makasi mpona kobengana bato oyo bazali kobebisa mboka chapitre 7 wana ezalaka me bapesaka yango na mabrigade moko babengi brigade d'intervention oyo babundaka na beni oyo bango nde basalaka makambo ebele mpona kobengana ba ADF ntango babomaki bato ebele me kouta mokolo oyo barebele wana oyo ya ADF babundaki na bato ya MONUSCO babomaki bato ya MONUSCO na Beni ezalaki na esika tobengi yango triangle de la mort axe Mbau Kamango kouta wana ba MONUSCO bazongaki sima pe balingaki lisusu babunda te nde mpona makambo wana ti lelo bazalakaki kofanda epi balobaki ke te bon bazozela kaka baofisier mosusu oyo bazali na FRDC oyo bazali na mwa bareproche oyo balobaka ke bango bazali na maboko ya mabe na kati ya makambo basala na kati ya mboka bango babunda na bango te yango wana esalaki ke bango bazongaki nsima donc lelo tozali komona ke balingi bazongela lisusu makambo liboso lokola batiaki maboko na mokanda wana bon tokanisi ke bakosala yango malamu. Kasi soki MONUSCO ezalaka banda kala na chapitre 7 toyebi bato ebele basosolaka MONUSCO bamosusu balingaka kutu elongwa mpo balobaka esala ekolo yoko te ezali wana bato bazokufa lokola na beni esika yo outa elingi eloba nini sikoyo eleko nini ekochange na makambo oyo balobi basala chapitre 7 bango bayebi bazalaka deja na chapitre 7 ezali mpe ya solo koprendre bongo kondimela MONUSCO yango mpe ezalaka mwa makasi parceke bango bazali na ndenge na bango ya kosala oyo biso toyebaka te parceke boyebi ke conseil de sécurité ya nations unies azali na bamakambo na ye oyo kutu ntango mosusu congo ekoki koyeba yango te bon mosala oyo basalaka oyo awa ebanda yango soki tozokende soki 20 ans tomonaka kaka ezali kokende kaka liboso me tozomonaka mpe baresulta ango malamu te ce qui est vrai eke chapitre 7 oyo bazoloba ezalaka kaka bon me tozomona resultat yango te yango population mpe basilikaki mingi ezala na beni ezala na bunya ezala nor kivu na ituri nyonso babandaki kosilika mpona koloba mpona nini bino ozali na chapitre 7 bokoki kobundela biso kobatela biso population me tozali komona yango te yango wana bomonaki kokoso moko eutaki bato bazoloba no MONUSCO balongwa babima na congo bazonga epai na bango mpo oyo bazosala tozomona mpe baresultat yango te bon biso mpe tozali koloba yango ngonga ekomi lokola bauti kosala kotia maboko na mokanda wana komsa babunda esika moko komsa population azongela lisusu confiance wana oyo babungisaki na MONUSCO donc bango basala nyonso espoir wana ezonga donc babunda na ba FRDC babengana banguna oyo bazali kobebisa mboka na biso ba ADF bazali kobebisa na ba groupe armé bazali kobebisa mboka na biso donc ezali occasion malamu MONUSCO azongisa valeur na ye alakisa na ba Congolais nyonso ezala bawa ya nord kivu ezala bawa ya ituri na bakongole nyonso ke bango bayebi baye mpona kozongisa boboto na kati ya mboka na biso yango wana tozali koloba.